Na nzela ya Bibilia, molongo ya malongi ezwami na Bibilia, ebongisami na Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe ministere Through the Bible, ebimisami na Transworld Radio mpe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi to mpe boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na Nkolo, mbote. Na emission eye ewutaki koleka, tomonaki mokapo ya 16, molongo ya 31 kino mokapo ya 17, molongo ya 18. Na mokapo ya 16, na molongo ya 31 kino 40, tomonoki lolenge bozangi boyokani na maye matali mangomba ezali likambo oyo ememaki mobulu mingi. Na yango, etumba elandaki Polo na Sila moninga na ye wa mosala na kokanga bango na boloko. Na tango tongo etanaki, bayangeli batindaki bato baya koyebisa mokengeli wa boloko batika bango bakende. Mokengeli ayei koyebisa yango na Polo. Bayangeli batindi te natika bino. Kasi Polo alobaki na bato baye bakonzi batindaki, Ata basambisi biso, babetisi biso bana mboka Roma fimbu o miso ma bato, mpe bakangisi biso boloko, mpe sikawa balingi kobomisa biso na bonkutu. Ekosalema bongo soki moke te. Bango moko baya kobimisa biso. Bayei kosenge bango bolimbisi. Babimisi bango o boloko mpe babondeli bango te balongwa o engumba. Ebimi bango o boloko, Polo na Sila bakei kotala Lidia. Tala maye tomonoki na mokapo ya 16, molongo ya 31 kino 40. Na mokapo ya 17, kobanda molongo ya yambo kino ya libwa, tomonoki lolenge Polo na Sila bakatisi bango babale bakei Amfipolis na Apolonia, bakomi o Tesaloniki, esika ezalaki sinagoga ya ba-Yuda. Polo asali se lokola ameseni, akei kotala bango. Basusu o ntei ya bango bayambi mpe bandimi kolanda Polo na Sila. Kasi Bayuda bayoki zuwa, mpe na lisalisi lya bato babe baye bakotelenganaka o balabala, basangisi bato mingi mpe babimisi mobulu o engumba. Awa bamoni Polo na Sila te, babendi Yason na bandeko ba ye basusu o boso bwa bakonzi, bagangi, Bato baye bamemi mobulu o mokili mobimba bakomi awa. Batombokisi bongo bato, mpe bakonzi ba engumba bayoki yango. Na molongo ya zomi kino 18, tomonoki lolenge batalisi biso ete bobele na butu bona, bandeko batindi Polo na Sila noki bakende o Berea. Kasi Bayuda baye bazalaki bato ba boboto leka baye ba Tesaloniki, bazalaki na mposa ya koyoka Liloba lya Nzambe. Mokolo na mokolo bazalaki komanyola mikanda, bamono bongo soko mateya mana mazali ma solo. Kasi eyoki Bayuda ba Tesaloniki te Polo azalaki kosangela Liloba lya Nzambe o Berea lokola, bayei kuna kotia mobulu o ntei ya bato mpe kotombokisa bango. Bongo bandeko batindi Polo noki akende epai ya libongo lya mbu. Tango Polo azalaki kozila bango o Atene, bayoki motema nkanda na bomoi te engumba etondi na bikeko. Ezalaki wana ata bato ba filozofia, ba Epikuria mpe ba Stoa bayei kosolola na ye. Tala na mokuse na maye tomonoki na emission maye mawutaki koleka, na mokapo ya 16 molongo ya 31 kino mokapo ya 17 molongo ya 18. Tolanda sikawa maye mabongisami mpo na ntina ya mokolo mwa lelo. Misala Bantoma mokapo ya 17, molongo ya 18 kino mokapo ya 18. Molongo ya sambo. Mokapo ya 17, molongo ya 16. Apostolo Polo akendaki o Atene mpo na mosala, ekomi ye kuna na nguya nyonso akosangela sango elamu ya Yesu Kristu. Molongo ya 19 kino 21. Nazokoba na botangi ya mokapo ya 17. Bongo bakamati ye mpe bakei na ye o Arepago. Balobi na ye, Tokoki koyeba ntina ya mateya ma sika ozali koteya? Toyoki mango naino te, tolingi koyeba ntina ya mango. Ya solo, bato ba Atene mpe bapaya bakofandaka kuna bazalaki kolekisa ntango mingi na masolo mpe na boyoki sango ya sika. Misala mokapo ya 17, molongo ya 19 kino 21. Arepago ezali esika ya mwa ngomba, esambi enene ezalaki kosalema o esika eye. Polo akendeki na mwa ngomba mpo na kosala likita. Molongo ya 22. Nazokoba na botangi. Bongo Polo atelemi o kati ya Arepago mpe alobi, Bato ba Atene, namoni te bino bolingi makambo ma Nzambe mingi. Misala ya Bantoma, mokapo ya 17 molongo ya 22. Polo akoteya sango elamu ya Yezu Kristu na engumba mokonzi ya bato batanga mingi, nde esika eye ba filozofia, balobi, basali biikeko, bayembi, bakomi bazalaki kofanda. Polo amikuti o kati ya bato ba mayele baye batanga mingi. Polo nde azalaki koloba, abandi na kopesa longonya bato ba Atene. Akoyebisa bango ete bazali baye bayebi kongumbamela banzambe na bango. Kasi Polo atalisi bango na nsima ya bikeko bibombani ba elima mabe. Molongo ya 23 kino 25. Nazokoba na botangi. Mpo na ntango nazalaki kotambola o engumba ya bino, natali bikeko bino bokosambela, namoni mpe altare yoko esika ekomami, Ona Nzambe oyo toyebi te. Bongo ngai nayei koyebisa bino oyo bakokumisa ata boyebi ye te. Nzambe oyo akeli mokili na mpe biso bizali wana. Ye Mokonzi wa likolo na nse akofandaka o tempelo te iye itongami na maboko ma bato. Asengeli na lisalisi lya bato te, ata na nini, mpo yemei akopesaka bato banso bomoi, pema mpe biloko binso. Misala Bantoma mokapo ya 17, molongo ya 23 kino 25. Polo Akotalisa lingomba ya bato na Atene mpe akotonga nzela na yango na sango elamu. Akoteya Nzambe oyo ayebi te mpo na azwa nzela ya kobanda koteya Nzambe se moko Yawe. Binzambi-zambi ya ba Atene epekisi bango koyeba Nzambe. Na yango, bazangaki koyeba Nzambe okati ya mateya ya Polo atalisi ete Nzambe azali ebandeli ya eloko nyonso, asengeli na lisalisi lia bato te ata na nini. Akolakisa bato na Atena Nzambe oyo ya bonsomi mpe Mokonzi mopesi na bomoi. Afandaka o tempelo te iye etongami na maboko ma bato. Na maye mokonzi Salomo alobaki o tango apesaki tempelo oyo atongaki, natangi, Nzambe akoki nde kofanda esika yoko na bato awa se? Solo, Nzambe aleki likolo na bonene. Bongo boniboni ndako eye natongi ekokoka nde na ye? Bakonzi ya yambo, mokapo ya mwambe, molongo ya 27. Bozindo ya mateya oyo ya Polo ekeseni na mateya oyo apesaka Bayuda. Atangi te bondeko, kasi azalaki kolobela kaka bakomi ya Greki. Abandaki koloba makambo oyo ekokani na ba Epikuria na Stoa. Lingomba bato ba yambo bakanisaki ete banzambe na bango bazali likolo ya misala ya bato, mpe lingomba ya mibale. Balobaki ete esengelaki kotanga bomoi likolo ya mitinda ya Nzambe. Molongo ya 26. Nazokoba na botangi ya mateya ya Polo. Bobele ye moto ye abimisi mabota manso ma bato na moto moko, mpo ete bafanda o mikili minso mya nse mobimba. Akaboli bileko bya elanga mpe bya mbula, mpe akati ndelo ya bikolo esika bato bakofanda. Misala 17, molongo ya 26. Awa Polo akoloba ete bobele Nzambe abimisaki mabota manso ma bato na moto Adamu, mpe tomoni bitumba o mokili ezali kosalema likolo ya lolendo ya mabota. Molongo ya 27 kino 29. Nazokoba. Asali bongo mpo ete bato baluka Nzambe, mpo bameka kokoma epai ya ye, zambi azali mosika na moko moko wa biso te. Ya solo, ye moto akopesaka biso bomoi na nguya ya kotambola mpe akosalisaka biso, se lokola basusu o ntei ya bino bakomaki. Biso mpe tozali bato ba libota lya ye. Kasi soko tozali bato ba libota lya Nzambe, tokanisa te te Nzambe azali lokola wolo to ebende to libenga, biye bisalema na maboko mpe na mayele ma bato. Misala, mokapo ya 17, molongo ya 27 kino 29. Nzambe azali mosika na moko te mpe alingi bato baluka ye. Na lisapo ya yambo balobi, Ezali na Nzambe nde tozwi bomoi, elobi mokonzi Kretois, kasi ya lisapo ya mibale elobi, Na Nzambe tokomi bato ba ye, elobi mokonzi Aratos, moto wa Silisia, ekolo ya Polo oyo ezwami o sudi ya Turquie o mokolo ya lelo. Bato banso bazali bato ba libota ya Nzambe na kokela bango mpe kopesa bango bomoi. Na ndenge bato bakelama na Nzambe, bakoki kokanisa ye te na bikeko to elilingi oyo etongami na moto. Polo atalisi na Baatene na ndenge engumba etondi na banzambe ya lokuta. Molongo ya 30 kino 31. Nazokoba na botangi. O bileko bisusu bato bayebaki Nzambe te, nzokande Nzambe atalaki yango mpamba, kasi sikawa atindi te bato o bikolo binso babongolo mitema, atii mokolo moye akosambisa bato ba nse mobimba na bosembo. Asili aponi oyo akosambisa bango, alakisi yango na bato banso awa asekwisi ye o bawa. Misala mokapo ya 17, molongo ya 30 kino 31. Na nsima kotalisa Baatene bazalaki kosalela banzambe ya lokuta, apostolo Polo akosenga bango ete batubela mpo Nzambe atalaki yango mpamba mpo bato bayebaki ye te. Kasi sikawa ntango ekoki ete bato babongolo mitema, Polo alobi atie mokolo moko Kristo akosambisa bato ba se banso. Lisekwa ezali elembo mpe bosolo ya bomoto mpe misala ya Yesu. Mateya ya Apostolo ekeseni na makanisi ya baye bazalaki kolanda mateya. Polo alobelaki Sango Elamu na maye matali tubela ya moto na moto, ya bosembo ya Nzambe mpe ya esambiselo oyo ekoya. Molongo ya 32 kino 34. Nasilisi mokapo. Eyoki bango likambo lya sekwa ya bawa, basusu baseki, basusu balobi, Tokoyoka yo naino mokolo mosusu na likambo lyango. Bongo Polo atiki bango. Nzokande bato basusu bandimi ye mpe bayambi Dionisio, moto wa Areopago, azalaki moko wa bango. O ntei ya bango ezalaki mpe mwasi moko nkombo te Damaris mpe bato basusu. Misala, mokapo ya 17, molongo ya 32 kino 34. Mpo na Bagreki, baboyaki kondima ete soki moto awei akoki kosekwa. Na yango, mateya ya Sango Elamu ya Yesu Kristu wa Polo. Endimamaki na moto moko Denis, zuzi wa Areopago, oyo zuzi enene o kati ya bazuzi wa etuka. Mokapo ya 18, molongo ya yambo. Tokomi na mokapo ya 18 lya buku ya Misala oyo ekobi na lisolo ya mobembo ya mibale ya apostolo Polo. Nabandi botangi. Sima Na yango, Polo alongwi o Atene mpe akomi o Korinti. Misala mokapo ya 16, molongo ya yambo. Engumba ya Korinti ezwami na bakilometele 70 na westi ya Atene, pene ya mai oyo ezwami o Istime ya Bokutani o sudi ya Bagreki na loboko ya Pelopenese ezali na libongo babale oyo epesi na mai ya Egee na Adriatrika. Eteni ya Korinti esika masuwa mazalaki koseme. Engumba ya kala Ebebisamaki na Baroma nsima bikeke mibale, ekotongama na Jules Sezaro na mibu 44 liboso ya mbotama ya Yezu. Na engumba oyo lingomba na bango ezalaki ya bosangisi nzoto. Yango lelo tomoni bobebi ya tempelo oyo etongamaki mpo na nzambe mwasi wa bolingo oyo to Venise mpo na ba Roma. Molongo ya mibale kino ya misato. Nazokoba na botangi. Babengi Aphrodite, kuna akutani na Moyuda moko nkombo te Aquila, moto wa Ponto. Elongo na mwasi wa ye Priskila awutaki o Italia, zambi Klodio atindaki te Bayuda banso balongwa o Roma. Polo akei kofanda epai ya bango. Awa bazalaki kosala mosala se moko, kosala kapo ya biyema, Polo Atikali epai ya bango mpe asali kuna. Misala 16 molongo ya mibale kino ya misato. Ponto ezalaki etuka o sudi esti ya Mai Moindo, na nordi ya Turki. Na mobu 50, moto na astware wa litano Suetone, mokomi ya lisolo ya bomoi ya bakonzi ba Roma, abeti sete na bobimisi ya mokonzi na Bayuda na buku wa ye oyo nkombo Bomoi ya Klode. Na ndenge Bayuda bazalaki kosala mobu na kosala mabe na Kretos, yango Klode akobengana bango na Roma. Krestos elakisi Kristo. Bayuda ba Roma basalaki mobulu o eleko ena likolo ya bomoi ya bokristo kati ya Bayuda wa Roma. Molongo ya mine kino ya motoba. Nazokoba na botangi. Mikolo minso mia Sabato Polo azalaki kosakola o sinagoga mpe ameki kondimisa Bayuda na Bagreki. Tango Sila na Timoteo bawutaki o Masedonia mpe bakomi o Korinti, Polo amipesi mobimba na mosala mwa bosangeli Liloba na bolakisi Bayuda te Yesu azali Kristu. Kasi awa Bayuda baboyi maloba ma ye mpe bafingi ye, apupoli putulu ya bilamba bya ye mpe alobi na bango, Maye makokwela bino matali se bino moko. Ngai nazali na likambo lyoko te. Banda lelo, nakokende epai ya Bapagano. Misala mokapo ya 16 molongo ya mine kino motoba. Tomoni awa Bayuda basusu baboyi mateya ya apostolo Polo. Atiki bango mpe akei koteya Bapagano. O tango wana, Sila na Timoteo Balandaki ye o Korinti. Na kolanda makomi moko ya Apolo, atalisi o tango bakomaki, bayaki na sango elamu ya biklezia oyo batongaki na mboka mikili, kaka na lisungi ya bandimi ya engumba ya Filipo. Molongo ya sambo kino 11. Nazokoba na botangi. Elongwi ye kuna, akei o mboka Titio Yusto, moto azalaki kokumisa Nzambe. Ndako ya ye ezalaki penepene na sinagoga. Krispo, mokonzi wa sinagoga, ayambi Mokonzi, ye na libota lya ye mobimba. Bato baike ba Korinto bayokaki Polo Bakomi koyamba mpe bakuli batisimo. Mokolo abimeli Polo na limoni, alobi na ye, Obanga te, koba kosakola, otika koloba te. Ngai nazali na yo, moto moko akomeka kosala yo mabe te, mpo bato ba ngai bazali mingi o engumba eye. Mbula yoko na sanza motoba Polo atikali kuna koteya bato Liloba lya Nzambe. Misala 16, molongo ya sambo kino 11. Polo azalaki kokoba na mosala wa ye, kasi basusu bazalaki koluka kaka koboma ye, na yango ye moko ayebaki zambi akomi mpe na tangi. Bakotungisaka biso bipai binso, kasi tokolembeke te. Tobengi, kasi tobwaki elikya te. Tokoniokwamaka, kasi Nzambe akotika biso te. Bakokweisaka biso, kasi tokokufa te. Bakorito ya yambo, mokapo ya mine, molongo ya mwambe kino libwa. Uta Polo akomaki moteyi wa Sango Elamu, atungisamaki mingi. Kasi alembaki te mpe azalaki na elikya. Ata bato batelemelaki mosala wa ye, asilaki kokoba na mosala ya kotambola na ba engumba. Limoniseli oyo Nzambe alakisaki ye ezalaki mpo ya kolendisa ye na makambo makoya. Ata soki ayebaki ete bakomema ye o esambiselo, ezalaki na ntina moko te, na yango akomelaki o eklezia ya Filipo oyo atongaki. Nazotanga molongo. Na elikya enene nazali kotia motema mobimba te nakoyoka soni na likambo lyoko te. Nayebi solo te sikawa, lokola mikolo nyonso, nkembo ya Kristu ekomonono o nzoto ya ngai, Ata nasengeli kotikala na bomoi, ata nasengeli kokufa. Filipi mokapo ya yambo molongo ya 20. Touti kolanda mokapo ya 17 molongo ya 16 kino mokapo ya 16 molongo ya sambo na buku ya Misala ya Bantoma. Na mokapo ya 17, molongo ya 16 kino 25, batalisi biso lolenge Apostolo Polo akendeki o Atene mpo na mosala. Ekomi ye kuna na nguya nyonso akosangela Sango Elamu ya Yesu Kristu. Bongo bakamati ye mpe bakei na ye o Aeropago. Balobi na ye, Tokoki koyeba ntina ya mateya ma sika ozali koteya? Toyoki mango naino te, tolingi koyeba ntina ya mango. Bongo Polo atelemi o kati ya Areopago mpe alobi, Bato ba Atene, namoni te bino bolingi makambo ma Nzambe mingi. Mpo tango nazalaki kotambola o engumba ya bino, natali bikeko bino bokosambela, namoni mpe altare yoko esika ekomami, O na Nzambe oyo toyebi te. Bongo ngai nayei koyebisa bino oyo bakokumisaka, ata boyebi ye te, Nzambe oyo akeli mokili na mpe binso bizali wana. Na molongo ya 26 kino 29, batalisi biso na eteni eye ete bobele ye moto abimisi mabota manso ma bato na moto moko, mpo ete bafanda o mokili minso mya se mobimba. Asali bongo mpo ete bato baluka ye Nzambe, mpo bameka kokoma epai ya ye, zambi azali mosika ya moko moko wa biso te. Ya solo, ye moto akopesaka biso bomoi na nguya ya kotambola mpe akosalisaka biso, se lokola basusu o ntei ya biso bakomaki, biso mpe tozali bato ba libota lya ye. Na molongo ya 30 kino 34, na eteni moye batalisi biso ete o biloko bisusu bato bayebaki Nzambe te, nzokande Nzambe atalaki yango mpamba. Kasi sikawa atindi te bato o bikolo binso babongolo mitema, tii mokolo moye akosambisa bato ba nse mobimba na bosembo. Eyoki bango likambo lya sekwa ya bawa, basusu baseki, basusu balobi, Tokoyoka yo naino mokolo mosusu na likambo lyango. Bongo Polo atiki bango. Nzokande bato basusu bandimi ye mpe bayambi. Tala maye tomonoki na mokapo ya 17, molongo ya. 18 kino 34. Na mokapo ya 16, na molongo ya yambo kino motoba, batalisi biso ete nsima yango Polo alongwi o Atene mpe akomi o Korinti. Kokoma ya ye akomaki kuna, babengi Afrodite, kuna akutani na Moyuda moko nkombo te Akwila, moto wa Ponto, elongo na mwasi wa ye Priskila autaki o Italia, zambi Klodio atindaki te Bayuda banso balongwa o Roma. Mikolo minso mya Sabato, Polo azalaki kosakola o sinagoga mpe ameki kondimisa Bayuda na Bagreki. Tango Sila na Timoteo bautaki o Masedonia mpe bakomi o Korinti, Polo amipesi mobimba na mosala mwa bosangeli liloba na bolakisi Bayuda te Yesu azali Kristo. Na molongo ya sambo kino 17, mpo na bosukisi misio ya mokolo ya lelo, batalisaki biso ete elongwi ye kuna akei o mboka Titio Yusto, moto azalaki kokumisa Nzambe. Ndako ya ye ezalaki penepene na sinagoga. Krispo, mokonzi wa sinagoga, ayambi Mokonzi, ye na libota lya ye mobimba. Bato baike ba Korinti bayokaki Polo bakomi koyamba mpe bakuli batisimo. Mokolo abimeli Polo na limoni, alobi na ye, Obanga te, koba kosakola, otika koloba te. Tala na bokuse maye towuti kolanda na mokolo mwa lelo, mokapo ya 17, molongo ya 16 kino mokapo ya 16, molongo ya sambo, na buku ya Misala ya Bantoma. Tika ete Nzambe apambola baye banso baye bazwaki libaku ya kolanda biso, baye bapesaki biso ngonga ete toyeba kokota o bandako ba bino, Nzambe na lola, Nzambe oyo asimbi likolo na se, oyo avandi bisika bizwami na lokumu, apambola bino banso. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia, moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe minisitere Through the Bible, ebimiseli ya Transworld Radio mpo na koluka koyeba komela biso na esika oyo Uvira, RDC, quartier Rombe, nzela to mpe avenue Mwenga, numero 13 to mpe 13. Okoki mpe kozwa biso na nzela ya singa to mpe telefone plus 24 39 93 16 51 73. Komela biso mpe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.